Après des millions de vidéos mises en ligne, Diaspo RDC vous offre un tout nouveau service de location des caméras, des matériels d'éclairage, des sons et un fond vert pour la réalisation de vos émissions en HD, mais aussi la couverture de vos mariages, la réalisation de vos séries télévisées, vos clips et toutes sortes des émissions et reportages. Vous aimez la qualité? Contactez Diaspo RDC au plus 243 81 40 47 978. Je répète, plus 243 81 40 47 978. Diaspo RDC, ensemble de communautés congolaises dispersées à travers le monde. Bana diaspora RDC, merci ndenge bozalaka toujours scotché na 3W Diaspora RDC mpona kolanda émission na bino Parlons de. Parlons de eza émission oyo elobelaka bino toujours makambo elekaka na Kin, makambo elekaka na Afrique, makambo elekaka bapays oyo bino bolingaka mingi boyeba. Lelo Aurélie Ndaya na compte ya émission ya bino nalukelaki bino cellulaire. Cellulaire oyo azali animateur ya Wenge BCBG. Bana poto, bana partout balobi que Aurélie Ndaya cellulaire azomonana te. Ndeti kaka cellulaire alongwe, ndeti cellulaire jiba abwaki ye, nga mona alukaki ye, tokutana tosola na ye, oyo napesa bonjour cellulaire. Bonjour Aurélie Ndaya. Taka race. Race ya kitoko, donc ndoki quoi. Cellulaire, bana diaspora RDC bazolinga bayoka yo mingi. Mabi on dirait ye te beta moloko moko boye rappeler bango que cellulaire on baoluka bango ye yo. Tsakave, tsakave sultani alenda. Ata yo ye na marto moninga sinzi kutoluka. Nzoto ike bokono te. Nzoto ike bokono te. Arr, ale nyata cheval, gridi. Ale bula cheval, gridi, gridi. Akindingo. Ale fimbo mukolo. Eh, eza kindingwe. Mbirie, mbirie. Mbirie, mbirie. Mbirie, mbirie. Mbirie, mbirie, ya, ya. Soda mpikwa lati sokoto yo. Aye, atobina ndasema mbarambara ya, ya. Aye, Jani Katanga lati sokoto yo. Aye, atobina ndasema mbarambara ya, ya. Aye. Oui, voilà, bah, fidèle internaute, il y a Diaspora RDC, na sûr que bomoni cellulaire, mais cellulaire, ok, non, puis quand la bonne nini? Nali, nali vraiment, na otobela, nzoto siko ezongi normal, donc nazongi mosala na nga. Donc c'est bon quoi, nazongi mo repos médical, c'est bon. Mais c'est là ba rumeur eza kende tika kolongwa pas JB. Ngai na longwa ti na belaki, na belaki siko nazongi pe na mosala na nga. Ba okendaki test pas Koffi Olomide. Babengani yango zongi. Moto moko boye. Donc ngani na boye na ninga bien. Donc bobule ko gauche droite ti. Donc depuis na banda Wenge ti lelo naza toujours na Wenge, na ozalaka toujours na Wenge. Donc bobule ko te fo moto moko boye o nini rien na temps na ti. Na temps na ti donc to sa musala. Musala donc bozelaka balle de match. Boyoka biloko za na kati wana. Na lambeli bino bino ba biloko mususu za wana donc boyokaka ba semaine place tokei. Mais c'est là babi mai ninga na rapamba te. Po ani te babaki okendaki maison mère babi okeka quartier là. Tout le monde que non bana ba on a raison. Non na belaki nga na ndo bima kutu te ata kutu o libanda donc na zem na ladi na ndo bela donc maku na loba ngo eza te. Donc na zem na palais mais na zongi school boulot. Na bela na zongi na temps na traiter nzoto na nga. Nzoto siko se rétablir yango moniki na zongi le boulot. Po ba nzoto na biso oyo nde tozala bata chaud, esenga fo tozala toujours en chaud. Ya te ke, oh, nzoto, te, bata wana na podium ya lati. Oui, voilà, Charlie, ça c'est ce que vous allez babi na Brésil 2 fois par an brésilienne, vous comprendre que cellulaire abandaki kobela. Akendaki na ye ni pas faux moto ya zoloba, ni Wenge maison mère azalaki ni na palais abandaki kobela. Mais cellulaire tomoni balle de match, toyebi te ozalaki na palais. Est-ce que na balle de match oza moi créé ou encore moi nzembo? Nana nzembo na check na titre na mbeli Bijou Kinzamvwete. En passant na pese mbote les champions des champions Bijou Kinzamvwete. Donc dis-moi na boyoka ngo, boyoka ngo place toke rythmique ni de beti boka. No monde public ne bo juger. Public ya monde entier oyo bayoka musique mpona yoka émission, monde entier ezolanda yango, donc bokosepela. Oui, c'est là tokoki ozwa mwa extrait ya nzembo wana mpo esala biso mwa bien. Nzembo ozoyemba balle de match, nayebi te yo mo moto oyembi to bayembeli yo? Donc nayembisi bachanteur. Nga moko mpe nazali lokoso nono ya koyemba te. Nayembaka, mais po bato baza na mosala na ye kutu na entreprise. Donc nzembo eza bitumba, bazuwa boswana benzise ya bolingo, tonga ye wana aleki seke nsima aza na nsima. Balingaka Bijou Kinzambu ete po aza na ndenge, balandaka Champion Kinzambu ete po aza na mbongo ebele. Iyo iyo yaya, iyo iyo yaya. Oyo soki eza refrain, mpona boyi tobeta mobimba mpo bato bayembaki yango bayadi. Oui. Oyo refrain: iyo iyo yaya, iyo iyo yaya. Ah, Bijou fongola porte na kote, Bijou fongola porte na kote, Kinzambu ete fongola porte na kote. Donc boyoka ngo kaka. Oui, bainternaute ya Diaspora RDC, so bosepeli na site oyo tozali babe chez Fredi Dino Mpoi, Dino Mpoi na KV, na KV babie na avenue Gemena, juste na coin ya Shaba. Bana Poto heure boyaka, bana Angola, bana partout heure boyaka, boyaka babi bachambre ya luxe, restaurant so okoti olia, oregrete te pourquoi oliaki awa. Donc Dino Mpoi, esika oza, napesi yo mbote. Oui, cellulaire olobi oza na champ, à part champ, président apesi yo cri te mpo ozobela bangi to nini? Non, wana kutu tomisalelaki yango de avant maladie ya mpona bwaka ye babilo ebele. Ebilo eza wana: totelemi, totelemi, etelemi, tosimbi, tosakani nango wo. Eza mosisa bokokololango, epesaka nzoto makasi ye. Eza mosisa bokoko fiba bimio bimio. Eza mosisa bokoko orelinda ya, epesaka sai. Eza mosisa bokoko fiba bimio bimio, ato fiba bombo, fiba fiba, ale fiba fiba, nzoto enyoloka, fiba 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 fiba, nzoto enyoloka, fiba fiba fiba. Fiba fiba, bakoyoka biloko eza ebele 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 mpena. Donc na ndenge bablague te. Cellulaire, namoni déjà Abel Matuma image, babi cameraman Aurélie Ndaya apesi oja mwa pa mpona nsima caméra azobina fiba bombo makasi. Donc nasuki pa wana balle de match, Abel Matuma ekokota. Oui, cellulaire, tobeta, tobeta, continue beta lisolo toujours ya balle de match. Nazomona neti ondire oyeno kaka neti kaka omizongisa na motu ya bana partout dans le monde baolanda biso. Après wana ondire osala eloko na mpo obi okepa motu te, c'est que oza mposa s'imposer encore et après osala moloko moko bon. Idée wana kutu ya te. Biso toyaka na mposa mosala lokola nabelaki vraiment. Nazoyebisa mélomane na bamélomane na biso ebele baza wana, bayebi ane nga na kota Wenge, bayebi nga nabetaka toujours kaka na Wenge. Donc tellement nzoto pene ebougeaki, namonaki nakoya te boye. Bato baloba o prese asali o sele kutu akwei na non non non, ndenge no na traité na nzoto na nga ya teki na podium, bamoni kaka nakwei boye. Non, mpo biso toya baza show ndeti nga vraiment mosala na nga animation nde tobwaka na janta wana, esengaka show po prese ye mona aza na show. Tota tobwaka, esenga totala public, totala prese ndenge aza yango, esengaka show. Mais ntango bamoni ke moto aya show bu, bamonaka brr mo teke eza mabe. Yango moniki esengaki nazwa na temps mpena na traité nzoto. Nzoto ezongi nango normal. Vraiment bozala mina kosepela, bachristien Davita Côte d'Or, bacédrik Mupema na kati ya Paris, donc Mbuta Lombi na kati ya Château Rouge, petit no yeyo nabelaki vie. Donc bino mo boza na ta l'écoute, petit nanga ndenge nini, mwa mbote, batrésor pembele, banoël Botamba, maître mikolo mpena jeune na ye Paris. Donc osanti minaki Château Rouge, Noël Botamba humble toujours na ba CD, dadi bakoyeni batutu baza na bamaître Nzimbi Nkoi. Donc petit no aza na temps, donc naa nanga bien, nzoto pene ezongi nango kitoko. Donc bamasa tout mpena, bachinois de Kin, bon, bambote tout quoi. Pegi Ngira Gamo vert, esika ozali, cellulaire yeyo. Oui, cellulaire, na décembre ozalaki te. Na décembre papa chéri abimisaki eloko te, mais biloko ebetaki. Etant que animateur, eloko nini pene ebetaki oyo na matoi aka oyokaki yango na ndako bi te? Orchestre oyo ebeti, oui, encore animateur oyo abwaki bien. Nayoki biloko nyonso, biloko tout vraiment na senti vraiment ça va, biloko tout mpena kitoko. Mais ezalaki ebele, okoki osala mo moko oyo yano oyo mpenza nde ekangaki na Kini? Kini. Ebele so na bina mpona moko nasala boye, mwa motu mosusu akosepela. Te, le premier pas azalaka, l'échec pas azalaka, le deuxième pas azalaka. So olobi le premier, seke le deuxième ezalaki. Nayoki biloko nyonso ebeti. L'échec azalaki te, mais le premier azalaki mpo na yo, le premier Namoni ezalaki le na premier te, mais nga namoni kaka biloko ezobeta na bar, ezobeta. Donc bango tu babeti bien, comprend, parce que nde na nakolinga teke na mpona o moko oboye te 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 te, bango tu babeti bien quoi. Oui, c'est l'heure oki kosala mo extrait moko boye ya bacri oyo oyoki na décembre. Soki okosepelisa Aurélie Ndaya oyo olinga mingi mikolo, babi mikolo na na cellulaire. Donc oli nakoloba na vérité, lo ebetami, donc tosepeli nango. Mo moko oyo oyokaki ko cellulaire eza ebele, mais osalinga mo moko moko boye. Aurélie, omoi makambo ozoloba oyo, nga atalaka bacollègue na nga nde balekaka na batv, nde baloba babilobela babiso baseleur, tobeti combien de disque na Wenge. Mama, motu mosusu aleka na TV mwa mpe batuni nkombo ya cellulaire, maolinga nde cellulaire wana mokili kutu yo kutu mwa na misiki yango na États-Unis okóma te, okómaka na Belgique, na Paris. Wana nani? O Canada okóma te, oloba na oka na misiki nano otamboli te, ozoloba kaka yango. Yake biso tolobi bato tu babeti bien, bato tu baa bien, parce que nde toya boye, biso toya bana papa chéri, tolingaka kokabola te, toyoka misiki ya bien, donc nyonso eza bien. Cellulaire, loba nanu, wana nani yango wana akóma Canada te, wana oyo olobela wana? Oh, mais baza wana, bayebi bakenda baParis, baBelgique, mais Nga nayebi te. New Jersey. Bana diaspora de nga nayebi na makambo wana te. Mais biso na misiki na papa chéri totamboli monde entier. Yo na nani, cellulaire? Babi polémique Polémique te. Esili. Naoloba par rapport ndenge bango ndeti nga aleka nanga TV trop te, mais tellement namoni ke Aurélie Ndaya esengi ke tosala eloko mpo bato bamona nde na ozobela yango, na ye nasala émission mpo bapublic na biso monde entier batalanga. Donc, Cellulaire, soki na pose question, eza par rapport ya makambo tozomona dernièrement. Tomonaki Werrason asalaki trois grands événements: abengisaki JB Mpiana ayaki, abengisaki Papa Wemba ayaki, abengisaki Roga Roga ayaki, abengisaki Fally Ipupa, mais ayaki te, as'excusaki. Bana poto boyebi yango na bi tembe esili nango, polémique esili nango. Papa JB Mpiana kuta yemba eloko awera mpo na nini te? Cellulaire, yo yemba ata moloko ya petit no bi encore vieno moko boye abwakaki. Soki yo oyebisi bango bongo, bwaka eloko, ngai oyo nabwaka badisque ebele, bango nao babwaka te, parce que soki nabwaki mwa moto mosusu, a toswaka na ye mwa moko, tobwaka ne kala, nabwaki ya ye te, akosepela te, mais abwaki nazoyoka ye mpe yango. Nalobi ke nayoki biloko tu ebeti kitoko mpona kokabola te, donc nyonso ebeti bien, comprendre. Nani nde abeti bien? Problème nde yango alika. Bango to babeti bien. Soki oleki kaka ata sikoyo, soki okota ata boîte, oyoka batya badisque to ebimi. Ndeti exemple? Batya nyonso, batya tu ya. Batya nyonso mbala moko te? Tu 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 batie, comprendre, ya teke oyo bakokabola nyonso batya. Cellulaire, question na ngai natuna yo: ntango ovandaka na ndako otala TV, ozomona baanimateur mosusu bazoboya yo, esalaka ndenge nini? Nga baboyaka nga ti, baboyaka nga ti, parce que bayebi oyo naza et puis oyo nasali ba grand leader de leader, les grands leaders, leader ya bawenge, po nabetaka pa leader ya mokie te, nabetaka mpena pa leader oyo mpena a leader ya te, nabetaka pa moto ya baG. D'autant nabetaka do bayebaka déjà ke wana cellulaire. Avant bango baya na bokese oyo baza, nga nazalaka déjà, nazala déjà, nalongoli mutu te, mais bayebi bango mo nde baza wana. Oui, cellulaire, olobi esalaka eloko tata babude babude yo, eza problème te, mais relation nini oyo ozalaka na baanimateur mosusu? Ezalaka na relation ya bien na bango tout, tout le monde. Ndeti nani? Baza ebele. Baanimateur baza ebele. Merci. Mwana aza animateur oyo tobanini lelo te, comprendre, mais ye moko ndenge wana alekaka te, ss abwakanga, nayebi place oyo ye abandi kobwakela boye ti lelo ayebi, comprendre. Donc ntina tangi mpo ozali na mposa na tanga. Te, merci. Mona otangi ye mpo bi aza mutu na oyo, mpo otangi te mpo baa bato na yo te. Non, oh, bato na nga, oh, Héritier baa bato na nga. Héritier aza animateur te. Non, Héritier aza mutu na nga, aza musicien, aza mutu na nga. Te, bami bango baanimateur. Otala nga, ayebi ke mutu na nga vraiment, comprendre. Héritier mutu, Héritier mikolo na opesi mbote esika aza, boss live, babi ye na maison mère Orange. Te, Orange te, basala Orange te, basala Orange na père te. Donc eza ke suye na ye ke alobi ke atonga ndako na ye, atonga ndako na ye. Ya chance na ye, donc topesi ka chance Orange nini. Ozolika dima cordon naza so ozolanda cellulaire abi Héritier atongi ndako no. Donc un jour mpe cellulaire mpe ozala mposa ayoka prix ya saki ya ciment. Te, mais saka ciment toyebaka deya prix nango, toyebaka déjà. Ve nanga dodoli matieba, ve nango nabwaki espace ya litaka mpena. Donc so okoti do bana poto tu, bana tu ya monde entier, soki oyeki oyebi na na force na kwa shab, otali mpena boye dodoli matieba, ovandi likolo, ovandi mpena mwana mpepa bien. Donc na biso blague tie quoi, olinda ye. Cellulaire okobokela biso eloko moko lisusu ya bi ya balle de match cette fois-ci. Tala bayanke basala mosala kuluna lifuta na bango na bulu inadama betaka miziki ya ngolo balle de match yango yo papa oya na Kongo na bilanga biso tosala mosala na bilanga oyo nzengwe machete na barato na bilanga oyo nzengwe machete na barato e aleka na macheti gu yaka na buruweti. Donc tozala bango mayele mpo tokosala mpena mosala, tokosimba bakongo bamacheti banini mpo disco vraiment balle de match ya blague te, Aurélie. Donc oyoka mpena biloko eza wana, yo moko ozokaka banzela na ke rien à voir na banzela tu toyoka. Nga na nzela na nga moko boye, nakei ke na ngai na ndenge na nga moko boye. Asoki eloko wana elongola ya mado. Zelo koyoka nga kutu nalongola déjà biloko ebele depuis na bando kolongola ti lelo, tolongolaka. Bongama, bongama. Tolongolaka, tokobongama ndenge si tobongama. Kata fumbo kolongola mpe. Fumbwa toliaka, yo kokata mfumbwa, yo nga nakomi mwasi nakata mfumbwa? Nga nakakata mfumbwa te. Nga na kolubwaka ndenge bokoyokaka image na nga, boyokaka nzela na kokende. Donc nzela na kokende mpena bafanatiques ya Wenge BCBG ya monde entier, bato mpe balingaka nga partout, bakosepela, bayoka mpena banzela na ke. Donc Aurélie, donc na minute oso na bandi otandelo bacris nabwaki misusu bonga bakoyiba yango avant disque ebima. Mobos Pirus Bunga, oyoki baligne nini cellulaire abi akokende na biso? Pirus Bunga depuis Ukraine okolanda cellulaire alobi azokɔta baligne abi nyonso eza na marché, azolongola. Ana ntango kokata fumbwa te, ana ntango ya kosala eloko te mpo mwasi nde akataka fumbwa. Ah ben ouais, yango wana vraiment wo. Donc nde ya boye eza nde mama mosala. Nga nabwaki awa, nalobi tala bayanke basala mosala kuluna lifuta na bango na bulu binadama betaka miziki ya ngolo balle de match yango yo papa oya na Kongo na bilanga biso tosala mosala na bilanga oyo tsengwe machete na barato na bilanga oyo tsengwe. Donc naosala naosala te ke ozongini mosala kaka papa. Tosinga papa shira apesa biso bakongo, tosimba, tosala bulo. Jean-Luc Adima apesi Aurélie nda ya Congo, Ginette Mwaka Congo. Babi Bahati Congo, babi na bilanga ya diaspora nde tokokata. Abel Matuma Congo, na kati ya diaspora nde tokokata, tokotonga bilanga oyo. Cellulaire tobeta no lisolo, ozoloba lisolo ya fo mutu. Bana tozalaki nano na kuluso ba Aurélie, fo mutu, fo mutu wana eza nano nani? Fo mutu moko oseyeba na monde entier. Nde na kati ya nani? Musique congolais, baide oyo bato bazoya nango soki soi-disant soki ndenge na na bata wana te, soki na mutu oyo mpena koya azwa cellulaire en charge, est ce que akolinga amemi ata bamonde entier oyo papa chéri akomisa ye place papa chéri akomisanga? Est ce que bato bakokoka, baolinga, bakoka ko kokomisa baanimateur na bango baplace oyo nga nakoma ti bongo? Sikoyo bango bakoka kokomisa nga, comprendre yango monike nalobi. Donc nauta kobela, donc nazongeli boulot na nga nde ezala. Donc gauche droite eya ti, donc esprit ezaka moko, boulot eleka nango bien. Donc boyoka balle de match, mosala eleka bien. Donc bobomisa ya mbongo na bino lisangala kaka balle de match, balle de match ya Julie Kabu, Héritier Maloko. Donc bokoyoka na boulot, bokoyoka na boulot ya kosangana ti boyoka mpe nzembo na tie. Donc boyoka teste na ngai, nzembo na tie Sami Loma Ouragan, okoyoka mpe boulot. Donc oyoka kaka boulot Odilon Mampuya. Donc nabosani bino te quoi. Donc elobaloba salasala rien, boyoka kaka boulot. David Olito, babi David Olito depuis Paris, Aurélie Ndaya ye babi ya projecteur image ya diaspo aotala Aurélie Ndaya vraiment place oza na pesi yo mbote. Naolobaka à chaque fois so boosepela awa, bopesa merci. Balobi ya na Dino Mpoi, balobi na Kasavubu na coin avenue Gemena, coin Shaba, heure bookoma wana bana partout boyaka bolalaka, esalaka mwa bien, mwa climatisation esalaka mwa bien. Abel Matuma balobi ya image aussi toujours par-ci par-là. Eza kaka te ko partout oza posa ozwa na mopepe ya bien. Même na Kin, ata na Kin ozalaka na Kitambo, ozalaka na Bandal, betaka tour na Kave babi na Gemena na coin ya Shaba. Balobi c'est l'air très très reconnaissant ndenge mpe Seguin azali reconnaissant na vie na ye JB Mpiana. Donc Seguin président mpe ozali babi mikolo Aurélie ya mwana BCBG boye etali yo. Cellulaire lisolo nde ya fo moto esala biso mpasi. Balobi okendaki pa vie na okofi ndima kaka esala nango eloko te. Papa chéri moto pamba mesa nde kolimbisa bino, akolimbisa kaka. Nini obanda nao ndenge ngai seile mpo bana bakufa nzala to nga vie nanga ebeba to ndenge po wana nde vie nanga eke kobeba pa fo moto. Mon boss Pyrrhus Bunga nga alobi nanga eloko te cellulaire. Nga nakosala biloko wana jamais, nga nalaka na babulu wana teke o nalongwi pa papa chéri grand leader boye moto alataka bayoji chaque concert. Yoji na yoji. Commande pa monsieur Yoji. Donc donc nayebi te, nalobi nanga fo te, nalobaka ndenge bino bato babule. Nga nakosala bamakambo wana te, nga na babulu wana te. Bula okende soki soi disant nalongwe na grand mouvement boye, okende okaka pa fo moto vino ebeba kaka boye. Mais balobi makambo nga oloba eza makambo bana mokili mo batindaka nga parce que eza diaspo. Babi oniokwama pa jante na BCBG ya kosangana te. Te, naniokwama te, totravaillaka union kuna, ezalaka union fait la force. Biso chez biso ezalaka te ke okuluna tokóma kobambama micro, ozwi micro bambaka moninga te. Biso totravaillaka kaka bomoko kuna, esprit kaka bomoko. Mais babi bacri na yo ndeti kaka jante apalolaka yango koleka yo moko. Olandaka babiloko wana te, nazoyebisa yo, biso kuna totravaillaka na esprit. Nde banda obela na wana leli bakrino mbongo apaloli yango koleka yo moko. Naoyebisa yo, donc yoka ngai, kolandaka oyo bato balobaka ti lelo ya mingi ngai yo ti. Nasepeli makasi ndo ye. Aurélie nde tosolola boye mpo bato tutu ya monde baotala ebele mpe bayebi jango ndenge nalaka, bayebi ke sele jeune moko boye, donc asololaka bien quoi. Olivier Stone bajeune moko boye, donc soki omoni akoti awa, yo moko osepela, ozo comprendre. Balobi Abraham, Abraham, balobi Abraham mignon, Abraham Aurélie Ndaya yoyo coaching toujours na WhatsApp mpo baboyi message appel, bato bazala pembeni bakoyoka. Cellulaire tokomi kokabwana, nayebi te okoloba nini mpona bana mokili moma oyo bazolanda, oyo bakolanda en direct na Diaspora RDC. Ouais, nalobi na bango kaka bafanatike na biso vraiment, bana ya partout, tous les quatre coins ya monde, tonabiso bozelaka balle de match. Eloko mosusu oyo nga kolobela te, balle de match, donc tobetaka sete na balle de match, bokoyoka banzembo, bokoyoka banzela ezaza na kati wana, donc bokosepela. Donc bobombaka bambongo na bino, bobomba kaka kisangala kaka ebele, ya comprendre, kisangala ebele kaka, donc bokosepela. Raf soki na Suède nayebi kolela trop sele émission net net esalaka bien, ouais, yango nasala émission. Charlie Sasa, balobi Charlie Sasa double parent brésilienne, babi moto azwa leki ma Aurélie Ndaya cheveux brésilienne ti awa. Soki omoni yango, bopesa merci na Charlie Sasa. Donc Jean-Luc mikolo nga nakomi nanga na Charlie ayo luka motu na babi Fredi Longi, babi bokende na bino bapoto ka ya pa Fredi Longi ya Kinshasa ya pa Zara, babi na Paris ka ya pa Kari Lumbala ya pa Zara, na Kini ka ya pa Fredi Longi ya pa Zara. Donc cellulaire mo bambote mpo nyonso bakolanda yo. Ouais, na bandi na kopesa mbote na nga na staff ya Kini, na bandi na pa Gino Mpoi, donc secret do liti ebale tokomataka likolo toyebela soki geni nanga kozala wana. Olivier Stone nde tooloba boye, tooloba te na ndenge ya masquage, tooloba po g pene ya carré quoi. Napesi mpe Yaniko 15 na Paris mbote, Arnaud Kunga, Jani Katanga, napesi mpe Joël Okonda, autorité, autorité Joël Okonda, biso mpe mbote. Papi Christian Lomoto, motema ya mama Carole Agito, nayebi ke bato boyoka, bopesa mina ve nanga mbote. Petit na ye yo nzoto ezongi bien. Moi numéro contact babenga esala. Ouais, numéro nanga eza 089 96 488 68. Na bande su 089 96 488 68. Donc so obenga wana directement, ozwanga, oyeba santé ndenge je elekelaki ndenge kaka. Mwa mpe asele nde nini, somba ata mwa miliki, obakisa mwa aspect. Sele nde nini, tomoni okomi na babarbe, kata ata mandefu. Mais obe babi eza maki, babi neti kaka ozela balle de match sortie officielle, yo mpo mikati okati fumbwa. Te, nga nakataka fumbwa te. Nga na mobali, naza mwasi te. Moi nde eza awa, nayebisa yo mama makambo makambo, nayebisa yo Aurélie Ndaya. Donc nayebi te, ezalaka balle de match ebimi. Oui, cellulaire, moi liloba moko mpona site na biso Diaspora RDC. Donc tala kaka Diaspora, eyoluka cellulaire ti na kave na coin ya Shaba na avenue Geme na espace babi Jino Poi. Donc kindoki. Boye mpona Diaspora RDC, esala mwa bana partout bien. Donc Diaspora RDC, na remercie kaka les boss. Pirus Bunga. Pirus Bunga. Donc na innovation oyo, mwa baidée oyo, vraiment batalaka babiso baartiste na bango ya Congo, batalaka biso na monde entier, comprendre. Donc esalaka bien. Mais babi bobetaka lisusu te, mais Pirus Bunga bule baoya esu poto te, mais bazwaka bango te na image. Baza bato moko boye. Lelo tosenga Nzambe asunga bango. Lelo mpe bakosunga culture congolais mpo bajeune eza kaka nga te, nga nani matin nga te. Baartiste toza ebele. Bango nde bakomona baida bongo lobilobi mwa mpe bakomosunga baartiste mosusu, comprendre. Biso bapapa chéri baosunga biso mo banyonga miso, komonaka oketala mwa ntaba batumba na Paris, oke mwa États-Unis, okemona mwa lituma mwa nini mwa nini. Donc moi bango tu baanimateur batiaka bambanga ebele, basuka noka na baBelgique, baParis, baSuisse na ndenge bien. Biso otiaka mbanga ti, comprendre. Donc na remercier bino tout bato ya monde entier bozalaka balle de match kala ti Julie Kabu. Donc na remercier bato tout quoi. Bana Diaspora RDC, ezalaki wana cellulaire oyo ya bino animateur babi bandeki komonana te, esi bino ke bandeki kobela na balle de match, bokozwa ye mobimba. Donc apesi bino mwa acri ndambo ya balle de match, alobi aza mpe na nzembo na kati, boyoka nzembo na ye. Donc nayebi te, elingi obakisa moloko moko boye? Te, mais ezaka baidée, idée na esili te, mais bayokaka kaka baidée yali yo. Nalobi nabelaka mokongo te, nabelaka libumu te, toke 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 balle de match. Nabeli te, nabelaki, mais est-ce que c'est bon quoi? Obwakeli bango. Nabeli na nga, mais c'est bon. Obiki déjà. Oui, nazwaki mpenza donc soin na nga, nazwi mpe barepos na nga. Nabelaka mokongo te, nabelaka libumu te, toke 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 balle de match yaya. Papa chéri présence, papa e papa, papa yoza malamu, papa nakolela. Kolela te, pardon, kolela te. Mai ya miso na yo ekotondisa Paris, parce que na sukari lumba na Paris esika azali asepeli na cellulaire. Oui, bana Diaspora RDC, ndenge kaka nalobaki, tokutana prochainement na compte émission Parlons de. Tokoloba kaka nde makambo yango ezalaka na kotika micro epai ya cellulaire asepelisa bino, parce que mingi boloba Aurélie akosi biso, aluki suzi, eza suzi te, eza ye moko. Donc cellulaire sa moloko esala. Nga moko mpena en personne, grata grata sindironoma nyonso natan natan chana tulekela mwana bato mutanda waja asika tubadi bakwetu twendoyo sia byanda bilele mamwani ndekela mamwani imbile ale dodolima chibayoyo opan. Nabelaka mokongo te, nabelaka libumu te, toke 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 balimaje aya. Papa chéri puissance, papa e papa, papa yoza malamu balimaje. Après des millions de vidéos mises en ligne, Diaspo RDC vous offre un tout nouveau service de location des caméras, des matériels d'éclairage, des sons et un fond vert pour la réalisation de vos émissions en HD, mais aussi la couverture de vos mariages, la réalisation de vos séries télévisées, vos clips et toutes sortes des émissions et reportages. Vous aimez la qualité? Contactez Diaspo RDC au plus 243 81 40 47 978. Je répète, plus 243 81 40 47 978. Diaspo RDC, ensemble de communautés congolaises dispersées à travers le monde.